Mbote na biso ba papa pe ba mama lelo Carole Barapila azongeli bino awa lisusu na likambo oyo ezoko concerne Didi Stone, Cindy Le Coeur et monsieur Koffi Olomide. Ezoko pesa pasi kolambuka na tongo kolala kolambuka olambuka boye matière asike bimi. Tant on a eu sa rabino, ba maman irresponsable, na ba papa irresponsable, ba za ebele na mokili. Boutia tembete. To botaka bana ya solo, to botaka mitema na bangote. Mais, ce qui est sûr, tant au moins na koli, bino ba parents moza na droit ya ko respecte bana na bino, loko la pe bana na bino baza na droit ya ko respecte bino. Respect faut à la réciproque. Mais faut boye ba rapé jamais mboa akoki ko bota soso. Soso akoki ko bota ngulu te, ngulu akoki ko bota éléphanté. Toza awa mutu na mutu aza na race, je dis mokili, nzamba ndenga sala mokili, sala mokili, nakati ya mboka na mboka eza na race na ye. Bangala bazali, ba Congo bazali, ba luba bazali, ba teke bazali, hein, ba to bon saka ba moi bazali, donc ça fait partie des de ngala, je crois, et ainsi de suite. Mais ce qui otali pe ba Congo baza pe na ndenge na bango ba vivaka, ba ngala pe baza na ndenge na bango ba vivaka, ba luba pe baza na ndenge na bango ba vivaka, yango na lobi ke soso akoki kobota ngando te. Ngando pa koki ko bota nyaute. Ba vi na biso eza nango parfaite. Toza ba star te. Bino ba papa Koffi, bino ba papa Fali, bino ba papa Ferre, bino ba star ya mokili, ba Michael Jackson, nyoso bino ba toboza ba star. Donc, vi na bino ezali livre. O ezali polele. Eza ouvert. Awa ezali makambo ya kuya kufinga aati. Soki oza na conseil, upesi conseil na yo. Awa na ye kolobela, papa Koffi Olomide na Cindy, na Didi Stone, na mama Alia. Nazali mwasi oyo a defondaka ba femme mariée, na lobaka yango plusieurs fois. Ba femme ou pe baza en couple na ndenge ya logique, en couple na ndenge ya ki malhonnêteté, na esprit ya bien. Bo yinanga te, bo zongo te loko la, oh problème privé, alobi na biso boye, non. Nga moko na za mariété, nga yi moko na za mariété, melinge lo bate ki na za na mutu na vi nanga te. Mais mubali ya mutu mubali azali marié na koki ko simba yete. Oui toza ba bantu. Oui na ba loi mboka na biso mibali ba na droit ko bala basi mibale misato soki je sais pas combien. Mais so botali bien mibali wana baza na ba vie milaité. Vie molaité, vie mukuse. Pourquoi? Crise cardiaque za musika te po basi wana bakotika la koyoka na te. Po basi wana bakotika la koyoka na te. Bana wana pe o babotaka. Hein? Ya famille oyo baza na katia concubinage. Bana wana pe bayo batika la koyoka na vraiment malamouti. Donc boko créer vendetta moro bobino ba papa o bosala kango, boko créer ba conflit, boko créer ba ndoki na katia famille na bino. Heureusement pour na maman si nga na kolobango heureusement pour na yo nza mena na permettre yo te apesiona no mwana te parce que ba comportement o nga na ko mona o lona nini bino ba to bofinga ka Didi Stone aza impoli azali grossière azali abanga ka papa na ete à respecter papa na été si bolobi makambo belé na kombo ya mwana Didi Stone
a coquille que quand ta maman parent a été mais beaucoup aussi bateau les gens qui subissent j'entends na kati ya divorce et zara mingi bana na biso mais oya munene ngana oyoka donc e banda kala tout monde na ba vidéo to lo baté to posté depuis un moment tout monde andenge sindi na kofi olomi de basalaka o azama yele a o comprendre que oyo e kombi nini e kombi matumboli mais na o féliciter maman Lia po azamwasi hein tout le bateau kende maman Lia aza penza mwasi po nyoso ezo koleka maman Lia a garda calme na ye elinge lo bateke aza yuma azo tala na ye kaka mais moi na ye Didi Stone a moni a lobi te nga na koko tala boyete baloba ko boti mwa no boti mutema na ye te mwa na zui comportement ya papa na ye donc boya ko finga Didi te mais sauf qu'azu en haut na côté moko na koloba ya juste ya juste bino bato bozana kati ya mabala bana na bino o bazana kati ya ndako na bino bino bato bana kati ya mabala soki yona mobali no boyo kana teke mobali azoko saloma be bana no ba osepela ba ko sepela te bino bato boko lo ba ko kota ngote ma mbaba parents ba kota kate si ba kota ka parler c'est difficile hein. Bo vivre ngo pona bo comprendre depuis peu d'histoire na koma ko sala makamuna ye akipa susu monsieur malade monsieur madame pardon monsieur madame Cindy le cœur té le cœur pardon akipa kanaye le susu monsieur madame le cœur té akipa kana bango ba vina bango li souté ba koma to bisope to koma kotala ka bino en tout cas tant on bosa ba geste na bino a bolingo nga e rappela nga iti ba o ba li film iti ovni o alo ba ka maison hein ba gremlins donc extraterrestre o ba kaka donc soucoupe volante e ye kiti o mona papa Kofi na mama si ba e wana ba osa ba geste na bango ya ba iti le quoi moi ba mini sorcier mais en tout cas l'esprit a bien ko suto ke la bolingo na kimokolo eza pasi o elobi rebole fait laisser les enfants jouer o ezali susu age na bisote ya ko na ba écran ya ko la ki sa bolingo moderne même Rochero na maman Biliabelle ezaki boété mais là c'est comme si pas comme si au fait papa Kofi Olomide n'a sindi le cœur. Franchement, vous forcez. Mais oyo lelo pesi kombo ya mwana na yo eyenga parce que mwana na yo alobi juste sindi. Boye ba kombo wana bato ba ebite kombo a sindi na Guinée Conakry elinge loba eloko na biso ase ya biso basi. Didi Solaza mannequin a voyagé à trop. A voyagé à Bamboke Bele, Cindy et Lingeloba, et loko a biso a se a biso basi. Cindy na Guinée. Ceux qui savent, na kolobango menon mouke na français. Cindy, ça signifie quoi en Guinée qu'on a cri? Le nom de Cindy. Boba yebi, ceux qui savent là, venez écrire en commentaire. Donc, moi, je peux dire Cindy. Bon, voilà, les autres. Et puis, même ceux qui ont le bac qui Cindy, ils ont dit que moi, si, il y a papa naï. Compagne, il y a papa naï. Ce que ça, c'est. So, moi, na Monica, qui se comporter bien, te kende ko mwana mwana na yo. Zwa mwana na yo, invité na restaurant, zwa ye kende, o yebi kota zala, koza papa naï, kende de force. Kende luka oso ana mwana na yo. Mais au lieu de ça, ozui likangu na yo. Hey! Nzambe nanga. Po ni nzambe pesa batu abupe banako. Ozui kompani na yo oyepe na tele. Bo kompoze pe mwa nzembo mwobwe. Opesye kombo mama yenga tika ko yenga. Bongo yo. Yenga tika ko yenga. Papa yenga yo. Papa ya yenga. Me yonde papa yenga ti. Yo papa yenga, yo moko yenga kanaba TikTok.
En tout cas, bolia rambonga TikTok, yon a mwasi na yo. Bolia rambonga YouTube, yon a mwasi na yo. So ki to fandika aboto, o pense ma ramoussou sou bino fobo ya, foto mona ka bino. Siko yo papa ya yenga, tango yo yembi mama ya yenga. Nga na roloba mwasi wazana yo wana ko, azo kokota na bu zobaloji na bino, ponini. Paske sinzi, oza mwasi. Kokota maramba papa na bana te. Yo za mule kinze la. Omoni, li ba le zarabiso to zarana mi bali, to zarana biso ba le kinze la. Lobe ko yoko si la, me ye na bana na ye jamais. Jamais singa famille linga na ka. Me kotika la kokata na te. Tiango na mutu na yo. Yo owotika na soni, nzamba ufuto mabe. Bobanga akarma te. Papa kofi olo mi de, o ezo ko ye la yo. Meme so zo sa mwa bambongo na yo mike mike. Omona teke, oyo zala ki kosala na lelo pe kita. E kita makasi. Eza kwa bourse, eh? Mama muziko. Siko tala nani echelle oyo bandaki na oyo komi na lelo. Mamoto za sa eza nango karma. Karma bo banga karma, karma existe. To banga kako, to banga ape karma, to banga nzambi. Karma ezali. Papa ya eyenga. Opesi Digiston combo eyenga. Mozana sonite. Le monto yo kakape soniko. Hein? Na vito yo kakasoni. Yo papa, moi na sali so ki mbwake la. Bwa ki libanga na molili. Papa na kata molili ati ay. Papa na molili ati ay. Na peze angonga pe na ye. Nga na za kofi olomide. Na oti kate. Donc, yo kombo na yo, ale chéri, viens. Yo pe patok, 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 oye. Bo kompose pe nzembo. Mame yenga. Eh, le cœur. Yo bongo na Didi Stone, yo bongo na biso. Hein? Papa oyo, ale ki Michael Jackson a succès. Paul Jackson, Michael Jackson a zamoutouté à porta rabatouba plein cité. Ferrego la zamoutouté à porta rabatouba plein cité. Fali, ouais, tobo sa n'kamosa ki na Congo wana, isa ki nango, peut-être soto lande li ango, mais batu bele, ba kretchaka Fali, ba lubele a Fali, touti kwa mwona Fali pou papete abimam li kamoke ou pete plainte, ou rote plainte, ou salibwe plainte. Ouais, déjà na mbongo ngo ebele ya ebele makasi telelo comme avant aussi sa mbongo na bavuka po bavuka bazar na pona kokoti sa yela bango dossier obo ya nete bavuka d'affaire mbongo na yo eza pasi bino ba papa o so ki boza lokola papa ya Didi Stone biologique parce que tokomi ko benga e bongo comme Didi Stone ba tunye quelles sont des relations entre toi et ton père, elle a bien répondu, il n'y a pas de relation. Mais dis donc, ce qui n'a pas place à Didi Stone, j'allais dire la même chose. Tous arabes n'ont mis qu'elle sous soutien. Moi, n'a soka koli, aïe, azo ko landayo, pesa y respect. Comment n'est-ce pas batté? Comment n'a été que yo, parce que aza pauvre? Parce que aza, il n'y a pas de pauvreté dans, na richesse dans ça là. Ce qui yo ko déshérité, fais-le. Toya kamboka o mutaka. Eh, tant que tu bota makana matérialité, tu kende pe mutaka la. Bo comprendre, tu kende pe mutaka la, ba papa o ba sala kango. Bo zami te mama be, bo zaba irresponsable. Depuis, bo mwana déjà bo kipa ba bala na binote. Bo tuna te, tant que yo zoko tika mwana na yo na mwasi na yo ya sika. Est-ce que bino ba papa bo tuna raso mwana wana ale? Bo tuna raso mwana na ngai na bo mwana na nga. Na koyo koloba ke ngape na kola bien ti. Toza ebele ba o ba tika biso na ndaku ya ba papa tango boza bana mike. Papa zu mwasi ya sika na époque wana. Papa akoya te botu na rabana na binote. Soki ba le, soki ba ko vivre bien, soki ba olala bien, soki ba olamka bien. Botu na ba na binote. O mwana ko subir. Yo papa, ozu ki méchanceté, o la tiango lo kwa chemise. O kotu na mwana na ote soka alia ki na journée. Po ba na mususu journée le kana koko na ye tel mwa linga ki ye. Koko na ya kote ka makasu.
azoko lia kwanga na mongwa pona journée le ka tandis que papa ngo aza na mbongo. Est-ce que bokoki ko imagina ngo ozo kende classe oko tanga ndenge nini soko lete mais papa lingi o réussir papa na bino apesa bino ba professeur hein apesa bino ba professeur ba répétiteur oh papa na bino ke kozo ba répétiteur pona ba apprendre yo. Mais yo mwana okotanga ndenge nini soki zo liate soki bazo bomona nzala soki grand-mère na yo azala kite moi makasu wana koteka hein donc ako se débrouiller bo lia olinga ke survivre ndenge nini papa na yo ye po na ye soki aye arotuna ka soki ozana ndako c'est fini mais oyo zo ko subir. Yona mama boutiye, papa na yebite. Ozo ko craindre papa na yo tellement que ba papa Afrique baza tellement méchant. Na lobite ke zaka ya didi stone to yokana. Ba ki para souvent bana na bangote. Awo monaka mwana ye, mwana bien. Ta mousousu mwasi oyo zui, a ki para bana na ye. Me a ki para bana na yo te. A ki para bana na yo te ba no ba soufra ka, ba soufra. Comment vous pouvez imaginer moi si y a papa na yo azo ko pesa ba kaleson oyo papa na yo alataka o papa na yo mobali na ye a pesi ye a sokolela ye ango ya pesi mwana na yo a sokolango mwana na yo oyo bota na premier mariage non na premier libala na yo moi si na yo azalaka kotinda bana na yo ba sokola kaleson oyo papa ou l'attaque. Mais yo kouti ka la koye bangote. Parce que dialogue entre yona bana ezate. Moi na zo ko subir respect. Toujours respect. Moi na ko li a te respect. Comment yo papa ya bana. Moi na na yo a échoué na école. A échoué na école a zo examete. Moche bana na yo de premier arrivé. Tina oya suka nanda kuna yo, c'est-à-dire bana na yo ya liboso na bana oyo ya mwasi na yo o azana kati ndako o tie bango mulongo mutu moko moko ako gifler yaya na bango ya liboso respect ko banda mwana liboso ti mwana ya suka soki o gifler malamu te papa zui a petio koleka respect tala bino ba papa o bozana basi na ndako hein. Bo remplacer basi na bino quel que soit mon sang za mabe bana wana iza bana na bino bo za kana dialogue na bango bo solo la kana bana wana hein dialogue faut aller belé bo sala ne soki bana wana na bano ba uti ko bota mabaza la bomoko et non baza la divisé bana musu ba kolo bana te vérité ebité parce que yo pesa na bango litoité au fond d'akaté au tout na kate olingaka oye baté mais ozoyo ka o mo sino azo koloba mais moi si on attend musu azawa na kaka pona bintere ya bana na ye na bintere na ye jamais kozana bintere ya bana na yo o bazana ndaku na yo mais yo ko ina bana na yo ba tiope loko moko ina bana na yo ali boso ba papa bosala ka boza pasi botika konsoto zongi pa ya kofio lomide. Lukande otia calme na libota na yo lie yo posa la loco la Didi Stone o bana ko bwa ke la embwa ke la siko bino bana ope bake ko bimisa bino lelo ete ya bino hein bolanda ka te ke papo aza na mbongo héritage bolanda ngoti eza ba matériel ya mokili. Eza ba materiel, bino pe bo boti, bo zape na bana na bino, bana na pe bazo ko konte na bino. Boko ko lande loko moko boe, o tango mousousu bo gozo na bino, ngote zape ya bino te, bo tchango pe na moutou te. Biso ba oyo, pa so dizon ba papa zana mbongo. Me yo tambo la na makolo. Me bana mama ou bazana ndako ba tambo la na ba voiture. So ki pe oke ou prete pe voiture na ye, atindi pe mwa sine kende ko bote la. Me papa bota bino. Siko nani azamu te mamabe, nani azamu te mamalamu. Baolo banini, mwana nguwa se komporta ki biente. Yangwa na papa wana, azaki ndenge wana, botu naka. Ma mususu, toyeba akote utakate. Bandoki pe mususu, toyeba pe kote ba utakate de gauche à droite. Do ma mbeze ebele, bala mususu baza, babi maraba orphelin.
mais baza ba orphelin te. Mal aimé côté à bon papa, mal aimé pe côté à maman naï, mal aimé côté à papa, mal dis son a la chance, ali a la chance au moins na ya moni que maman a subir na zui par à maman nga. Dis son a la chance que maman na ya za. Mais na minute a komi orpheline quelque part côté à papa, papa boy, eza pas botea. Botea mutunabino, botea mutunabino. Oh bah yokinga merci Isa Carole Barapila ba papa musu baza ba papa ba mérité na vite ya kubota mais comme nzamba za na e bon après ça ané bana et pas mutu nyoso a to kumbi sakaka nzambe na biso a bon entendeur single verse aya eh mama ya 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 Africa mise à l'igolo prise de tracks today aya ya Andy dans un bel champion. La bonne chose est toujours soutenue. Braza Kinto Kangi. Chez nous, personne s'ennuie. Nos images en vous.